Alors, bandeko ba bolingo, ti bomoni to sangani awa, la marraine a pembe nangai, eza juste na cause moko, hommage au roi de la rumba rock, Papa Wemba, avec tous les anciens de Viva la Musique. Ezala samedi, le 14 avril 2018, na salle La Perle, na sengi batwaya ebele ponga naza, invité surprise, invité d'honneur, le général de Fao, Djene Djene, na kozalawana, na ko interprété banzengo lokola. Elo kwe salanga iboyo malade ye, lisuma ya zazu, mama, otambu singa bongo moni ngambio, ujenia mama, ngongo. Dona kwe interprete banze bolo kola wana, na salio nini pona koma mopaya, na mote mananga yebisanga, yebisanga. Banze mwana kwe interprete yangwana. Alors, ekambami makambo, ekambami makasi, na Chiquito Mushashino malgré ça na matanga mais les jours wana akosala et na ba mama bosembo bakosala na biso na elongo na mokolo wana Beata Olympica la reine Beata Olympica la marraine Dajou Ndombasi akosala wana Limbambe Onos prix Nobel de la SAP papa Yoyo Trésor akosala na biso Trésor Ngando Nana lutu la pe azana biso elongo awa akosala pe jurango Yolande Kanyeba Nelly Moussey José Kongolo la marraine oya sala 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 makamdaka tya mboko akosala wana Loris la Congolese akosala wana Loris la Congolese akosala et puis Igete Mboma ye pa akosala wana alors to sengi batu baya ebele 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 mais boyebi papa Wemba bien pièce de pièce ekoloba et en plus ngana za bobongama Tous en pitié dans mon tout côté et là-bas. La bande à Suki Karaboy. Ma boue pour l'angaï.